ONG Lurek oye kambamaka bongo na mwana mboka justice chiko na bazala kibongo sur terrain nyonso wana pona kosala campagne de sensibilisation peuple doyen pona kosala reforme ya senipe tenu ya ba élection urbaine municipale et locale a wana kati ya République démocratique du Congo. Campagne oyo se déroula kibongo na de sites bazalaki na commune ya Masina na commune ya Kisenso esika wapi ezalaki putule matamakala matika na se po bandeko oyo bayaki awa bazalaki vraiment attentif na kati ya sensibilisation oyo. Kasi te munene ezalaki bongo bokambi ya mbongwana na ekolo ya Congo. Donc il faut mbongwana esalema awa na kati ya République démocratique du Congo bolanda lenge kani emolekana ki kotambola biso lelo ezala na Masina ezala awa na Kisenso na paroisse nativité eza likambo etali plaidoyer toza kosala mpona organisation ya baélection locale na kati ya mboka na biso mpe baélection ya mikie mpe likambo etali reforme ya CENI organe oyo organisaka baélection na kati ya mboka na biso. Tosalaki bareunion na bilenge na bakomini mosusu ebele ebele lelo tokomi na phase ya campagne ya sensibilisation sur terrain mpona kolakisa bato importance ya baélection locale mais toza kobeta CT makasi na likambo etali depolitisation ya CENI.